Mama biso eklesia ande alemisi biso na maloba bayi. Mobeko monene mwabana banzambe mozali mobeko mabulingani. Kasi tokoki kotosa mobeko mwango bobele na nguya ya biso moko te. Bongo toponde la Kristu bombisa eye alendisa biso mitema tokoka kolinga baninga lokola ye alakisi biso. Bandeko banso toteleme topete maboko toyemba elongo na koral mpona koyamba kuluza esantu nganga nzambe na basalisi ba misa. Décembre 2018, dans mon cas, Bruxelles.
Bandeko, tu salani awa wana mzambi, lukula matuwa Israel basanaka wunuwa esoto, tu zali umusuwa kunda mwe tumwe kule pete te, tu mbele mene alikia yenene, epaya mkunzi, oyu akopisa la biso kola, alimisa biso, vea kabila biso maka kumaye. Bandeko, tozali awa biso na biso ba Kristo, bandeko basusu batiki biso, bakomi oboka kolo nzambe, tosambela motema moko na bango, mpe na basantu baso, libozali elisantu, lisangisa biso, olibota lelo. Santo Maria, zalaka na biso, yo mote wa nzambe. Yeah.
osalisa biso tokuma bela yo na motema moko mpe tolinga bato baso na bolingi bwasolo
Bantu polo nde alendi siviso na maloba maye. Bolingi boleki mabongi manso. Mo Kristu wa solo ako yebana na ndenge ako lingaka baninga. Na boke bilisusu tolanda ndeko motangi. Mokanda mwayambo mwa Santu Polo ona ba Kristu ba Korinte. Bandeko, bolukaka makambo maleki bolambu. Tika na lakisa bino nzela eleki nzela iso. Ata na ebi koloba kota iso ya batoto baya banzelu. Soko na zangi bolini, nazali se monokumbunda. Ngonga ezali kobete bete pamba. Ata na zwi likabo ya kosakola lokola profeta. Ata na ebi mibomba momiso. Ata na ekola makambo manso. Ata na zali na boyambi bokoki kolongola ngomba pe kotia yango epai esusu. Soko na zangi bolingi, na zali eloko te. Ata na kabi biloko biangai biso. Ata na ndimi kokufa na moto. Soko na zangi bolingi, na kozwa eloko te. Moto azali na bolingi, ayebi kokanga motema, alukaka kosalisa baninga, akoyokaka zuwa te, akomilakisaka te, akovimbaka na lolendo te, azali na bosembo makambo manso, akolukaka bolamu bwa ye moko te, akosilikaka te, akobombela bato kanda te, akosepelaka te na makambo mazangi bosembo, akoyokaka se esengo na mambima busolo. Moto azali na bolingi, akolimbisaka mabe manso, akoyambaka maloba manso, akolikaka manso, pe akotiaka molende o makambo manso. Bolingi bozali na suka te. Mosala makosakola lokola profeta mokosila. Bolobi nkota bokosila. Mayele mabato makosila. Nzambi boyei bwa bato bozali mobimba te. Bosakoli lokola profeta pete. Mokolo manso makobongonie. Makambo mazali se ndambo ndambo makolimwa. Tango nazalaki mwana, nazalaki koloba lokola mwana, se na makanisi pe na mayele ma mwana. Awa nakomi mokolo, natiki makambo mabomwana. Sikawa tozali naino komono polele te, kasi otango ena tokomono no bilongi. Sikawa na ebi se ndambo ya makambo, kasi otango ena na koyeba manso. Lokola nzambe ayebi ngai. Sikawa tozali na boyangi, boliki na bolingi. Mangonde mabongi masato. Okati ya mabongi mana masato, bolingi, boleki bonene. Bandeko somi bandeko sikana monoko mwanganga nzambe mokonzi aliki aloba tofungula matoi toyokaye
Alléluia. Moko abango abiga kite bobele naman mo
moto wa Siria. Eyo ke bango baloba mana bato banso bazalaki o sinagoga batokila kanda batelemi babengani ye omboka bakei na ye kino songe ya ngumba batongaki engumba mpo ya kobwaka ye ose kasi ye aleki okati ya bango mpe akobi nzela ya ye. Bolingo. Na sangwelamu tokozwa likanisi moko ya mutuya mpe likanisi lina ekokani na oyo toyoki na litangi ya yambo bongo na litangi ya ibale tokoyeba lolenge nini mayetoyoki na litangi ya yambo kino na sangwelamu ekoki kosunga biso mpona bomoi bwa biso. Nazali na mwa mutuna muke Yesu Kristo nalingi na yeba soki bayambaki ye malamu na mboka na ye to te. Bayambaki ye malamu to te epa na ye. Bayambaki ye malamu te. Toza d'accord biso nyonso? Tozali d'accord? Pona nini? Pona nini? Nazuru kata? Mama, zuru kani susu muke? Please. Pona nini? Et ça bon, non? Merci pour le courage, maman. Merci. Merci, maman, pour la loi. Tu as dit que corriger moi et le roi. Bambala, mingi to kanisaka que Jésus Christ, bayamba ki ye malamute. Mingi abiso to kanisaka ndenge wana. Toyoki yango na sangwela mona ebandeli. Yesu alobi na bato bazalaki wana lelo me maloba mabiko mabisante maeboyoki masalemi solo. Après reaction ya bato ezalaki nini? Banso bandimi ye mpe bakumisi ye mingi mpo ya maloba makokamwa mauti omonoko mwa ye. Bato bakokamwa bakosepela pamba te bamoni te mwana wana azali solo mwana wa Nzambe, azali na bwanya, azali na mayele, azali ya solo mwana oyo akoki kobikisa biso pamba te akoloba maye mako sunga biso maye mako teya biso maye mako lakisa biso nzela mpote tokoka kokoma ebisika tata azali. Yango basalaki te bakumisa ye mpe bakamwa bazalaki na esengo kasi eloko nini esalaki te bayi na ye. Voilà deux réactions contradictoires. Bayambi ye nano basepeli na ye kasi sima babwakisi ye mpona nini?
ya monde ya mutuya poya lelo nakati ya Samuela babwa kisiye pambati ye amonike lokola za nzambe bande ko bangai ba ko sepela mpo bayuki maina uti ko sala bipai na bipai ba ko za na posa na sala yango esika na botami esika na zali soki na sala yango bango ba ko zala na esengo mpe ba ko zala na makoki manso presque parce que bayebi ke azali nzambe azali mokonzi azali mobikisi donc soki abandi ko sala oyo auti ko sala bipai na bamboka bapaye abandi ko sala yango ipa na biso biso tobongi ba bato mususu bako yoka pasi bako zala zua bako tona na zua bako zala na kanda bako banda ko kelela oyo biso toko zala na yango bango bako zanga yango biso toko zala ekomi tourna biso periode na biso tourna biso ya kozwa mokonzi. Voilà, et lokola yeba ki yango alobi tete na ebandeli il faut na kebisa batola ngai alobi na bango bandeko bo keba bobo sanate na yeka kapona binote mpamba te utokala tala ndeke ba profeta babandaki kosala musala nini babandaki kosala ndenge babandaki kosala musala ba yaki kaka pona ba ekolo na bango te ba yaki kaka pona ba tribu na bango te ba yaki kaka pona mabota na bango te bazalaki kotinda bango soki mutu azali profeta esengeli atika bipai azali akende kosangela sango elamu bipai mususu na ntina te sango elamu ekende bipai binso. Voilà la pointe de cet évangile. Ce n'est pas que bayamba ki ye malamu te bayamba ki ye malamu tolobi yango toyoki yango kasi à cause ya projet ya message ya nzambe oyo ezali message pote ekende bipai binso na mokili mobimba. À cause ya projet wana asengeli ko concrétiser ko réaliser bato ba monique azali susu mwana wa biso moko te donc tozalaki na elikia que biso nde ekomi tourna biso unfortunately ezaka ka tourna biso te tokokabola ye na bato ba susu or na esika wana biso fierté na biso ezalaki que azala kaka pona biso pote to yoki sabaninga pas to yoki sabaninga posa ya kozala na mokonzi kozala moto wa mokonzi kozala bato ya mokonzi kozala moto ya ekolo ya mokonzi mesikawa abandili susu as komi na ba projet ya kokende bipai mususu alors eliki na biso ezaki ya pamba donc na nzela wana tokoka kosepela na ye lisusu teo yango wana ba na suka toyoki batelemi donc eyoki bango maloba mana bato banso bazalaki o sinagoga batoki na kanda batelemi babengani ye omboka bakei na ye kino songe ya ngomba batongaki engumba mpo ya kobwaka ye onse donc il fallait le tuer simplement c'est fini et on n'en parle plus parce que nous avons attendu un sauveur pas pour le monde entier mais pour nous. Voilà comportement ya bato ya Israël oyo ezali pe comportement ya mingi ya biso na mokolo ya lelo pe tango tokoloba makambo ya tribalisme tango tokoloba makambo ya fanatisme tango tokoloba makambo ya ndenge na ndenge tribalisme to fanatisme yango wana
moto na biso atikala na prison ya famille na biso moto na biso atikala na azala prisonnier ya tribu na biso moto na biso atikala prisonnier ya parti na biso moto na biso atikala prisonnier ya camaraderie ya biso ya amitié na biso soki ameki ko sala malam po ya bato mosusu ah non mais yope donc to bandi ko yima yima. Et c'est la même chose que nous faisons chaque jour dans notre vie. Mais yo ok ko sala bolamu na ndegwana po la nini po sala biso ezalaka soki nazo yokana malamu na ndeko songolo to pakala. Normalement, bénéficiaire à Bolamu Boye et Zalakaka Ngai to biso batoya cercle. Cercle na biso. Na isika wana, Yezu akoloba na biso, bara bangai, soki bolingi ngai, soki bozali bana ya parti politique na ngai, soki parti politique, soki parti religieux na yebite. Parti religieux. C'est ça. Hein? Parti religieux nangai, alors botika ko luka que nazala kaka mutunabino. Bo permettre ngai bolamu bwangai bozala bolamu po ya bato banso. Yope akoloba na biso yope bino pe bozala bato ya bolamu po ya bato banso na nzela wana nde tokozala tokolakisa ke tozali biso banso bana banzamba. Alors nzela ya mibale akoloba na biso ok soki botie ngai na kati na bino soki boyoki pe bokomprendre ntina oyo esali ke bipai na botami bato babwakisa ngai alors nakolakisa bino eloko to lolenge bokoki ko salela oyo nakosenga bino. Nakosenga bino nini? Bolingo. Lolenge nini? Bosalela bolingi bona okati ya bisika bovandi. Toyoki yango na litangi lya mibale. Balobi na biso tokobongola muke. Yezu akoloba na biso soki moto azali na Yezu ayebi moto oyo azali na Yezu akoyeba kokanga motema akolukaka kosalisa baninga akoyokaka zuwa te kanda te nini te akomilakisaka te mutu oyo atondi na Yesu mutu oyo atondi parce que Yesu egal bolingo to bolingi mutu oyo atondi na bolingi to atondi na Yesu Kristo akovimbaka na lolendo te azali na bosembo o makambo manso na tondi na Yesu Kristo. En tout cas, le corps de Nazareth a retourné à Jésus Christ. Ozala, papa, maman, ceux qui ont sali ma bien, n'avaient pas eu. Maman, toi, papa, ont sali ma bien. C'est ça, en fait. L'amour, être rempli de Jésus-Christ, être rempli de l'amour, signifie être objectif, être impartial, être universel. Akolukaka bola mouboye mon côté. Kasi akolukaka bolamu bwa bato banso akosepelaka soki osungi bato mosusu olie ke osunga ye osungi bato mosusu en tout cas osali malamu. D'ailleurs okoyebisa ndeko est-ce que c'est possible osunga ndeko moko boye na yebi toto yebi to ngai na yebi te mais mutu mususu ayebi na mona ki ndeko moko. Donc tu deviens un intercesseur. Voilà quelqu'un qui est rempli de Jésus-Christ. Le comportement de celui qui est rempli de Jésus-Christ. Ce n'est pas que tu dois chercher
à tout approprier. Tu t'appropries tout. Au kolinga que yo kaka oza la bénéficiaire ya bolamu wa moto wa yo. Te wala oza la Yesu Christu te. Yesu Christu akolo la biso. Akolo kaka bolamu wa ye moko te. Au contraire. Ako silika kate. Bon, le kola to sali bato to koyiko silika. Yesu pe a silika ki. Kasi kolala la kandate. O siliki la tongo, to la poko, to la midi. Na butu avant on lala au sambeli soko au sambeli en principe kanda et kolongo donc tant on la muka on za la mutu mususu ako bombela ka bato kanda te ako sepela ka te na makambo mazangi bosembo par contre biso lokola Yesu aza penza na kati na biso te makam mazangi bosembo tokobete na kamango maboko ah osai malamu. Muto a dit auto a fingi très bien. Je t'encourage. Kende, finga e. Te wana nzambe azana kati na yote. Yesu atondi na motema na yote. Nzambe to Yesu Kristo akolakisa yo nzela mususu. Bolingo ezali na kati na yo penza te. Muto a bolingo a osaka lolenge mususu makambo mabosembo. Akoyoka ka se sengo na mambi mabosolo. Nous, au contraire, au cosi, cosaye, cosaye. Toshinae, shinae, shinae, shina, koshina. Ah, voilà. Nabanzera e belé, Moto azaye na bolingi, akolimbi sakamabe manso. Ah, oui. Lokola Yesu Christu. La kuruze limbi sabango pambate baebi mai bazali ko salate limbi sabango donc kanisa que ozamo Christ ozali Yesu Christ mususu soki azali na kati na yo osala ka effort ya ko limbi saka bato bansa ako yambaka maloba manso. Otikile ye tan bongo pour la nini mais yo kanano peut-être dans un message moko ya malam moko mususu orosutuka moto a yiliyo message ya kitoko lokola ni solo ya fiancé moko na fiancé mwana mwasi na mwana mbali bo soki bazaki na nini na bosa nini mais bon a tie ce qui est le nini comme cadeau nono ce qui nono chou bien nini cadeau ya anniversaire ce qui a nini oyo sia abouaki ok ya solo naboy oye la nana nono naboy abo très bien Olobinini, pardon, zwa kaka, pardon, na yilio oyo pour na anniversaire na. Tete. Wana ezanini. Elo onini wana. Zwa kaka pour na yo. Yangonde na zui. Te. Ok. Abondele, a fingi. Mwana mobale alembi alobi. Ok, merci. A zui, kado na ye, a fungoli, a lagisi ye clé de contact. Créer des contacts à l'oubina et au moni n'a zaki la voiture n'a somba qui voiture pour na yo mais créer des contacts n'est la tia qui n'a katia nounouche le cola au boy nounouche au boy créer des contacts au boy paye voiture et comme il trop tard donc moutoua bolingo au a tonné la Yesu Christu a koliga kakoyo kata moto yaliboma yoka yé. On ne sait jamais. Jésus-Christ ne nous vient pas toujours propre. Alors, il y a des gens qui ont sa peurté. Jamais. Ton amour est well-fitté. Non. Alors, il y a des gens qui ont sa peurté. Alors, il y a des gens qui ont sa peurté. Alors, il y a des gens qui ont sa peurté. Au monnier, à Badi Golobarayo, ce qui a fait un yoté, ce qui a fait un yoté, yokaye. On ne sait jamais. Peut-être que Moutouana a reçu un yoté. Boyebi, bozana ba histoire ya ndenge na ndenge po ya maematali ba surprise oyo e utaka e pa ya batu
na banzela ya oyo bato mususu bakoyi ko néglige okosutuka mutu aliboma mutu moko abadi ko kela mbongo azaki wana ako senga bambongo asengi sengi bato mususu baye bafingiye ba babeti ba coup de pied ba nina akituma na ye wana. Alors mutu mususu aye wana atie mwa musolo mais zaki na problème tanga yo kiye akole la mais problème nini a expliquer abi oh non ça va calme sois calme akei quelque part azongi tanga azongi apesi mo oh comment c'est possible mutu ali bomba apesa ngambongo. Donc c'est pour dire que Jésus-Christ peut venir de n'importe quelle manière. Biso, ce qui t'osa kaka entre biso ba wealthy, biso ba tuya propre, biso ba tuya ba moyen entre biso, lingoma na biso ba tuya, bokanga ba frontière wana, po etika la kaka pour la bino, moko mususu Jésus-Christ akozwa nzela ya kokota ipa la binote. Donc, tango bokokufa na molimo bokene mbino nyonso na lifelo parce que botiaki frontière ba barrage mur ya soki nanyoana pote Jésus Christ akotate lelo akoyebisa biso tozala na bolingi mpo ya moto nyonso bato banso ya mokili tolinga bango lokola ye yango esalaki ke babwakisa ye biso pe to luka koyeba soki toza bae babwakisaki ye lokola toyokaki ke Jésus Christ alingi tozala bato universel bato ya bato banso biso pe tobwakisi ye soki te toluka kokorige tobongola mitema mpo tozala bato oyo bakola na nzela ya Jésus Christ c'est-à-dire bato oyo bakozala mpo na bato banso soki oza universel sans frontières please vous n'allez rien regretter bien au contraire vous serez riche de Dieu oyo azali na mato ya koyoka Thank you.
omiso ba ndongo Santa Maria, omiso ba Santo Basso, omiso ba bandeko, toni bite tusani mabe, ya solo kuti Yesu, tumisa kiyo sela mamako, tumisa kiyo mitema te, mokonzi, yo kabiso mama. Thank you.
Y a poco
oya mola kisati tolingi kosalela yo oya baba mola mola makume ya biso sacramento ya ebiki
Bwana tulipozela yo sandisa mabonza mbaye elimo santo abitela mambo mabonga biso nzoto na makilamo mkoto wa biso Yesu Kristo mokolo bakaki abipesi mpe atimiko yo kampasi akamati ba atondi yo abukili yango apesi bayeoli baye yango Kamatani, Bolia, Mouno Banso, et Zanin Zoto Yakai, Nabo Kabayako, Oyaka. Nos ha ido a ir en un santo, también un poco de compromiso.
tala mampata ya nzambe, tala oyo akolonga masuma bato. Oh,
Azali mon Cristo, Azali mon Jésus Christ, Azali mon Dieu.
pété deux fois, il y a un légionnaire. Il y a un monde à côté de la groupe. Il y a un monde à la groupe pour aller là. Il y a un monde à papa Nico, papa Demi, dans les sous-titres. Maman Sophie. Ah oui, maman Sophie. Ça va aller pour le faire. Merci. Donc, merci et. Oh,
Dieu éternel et tout puissant, c'est toi qui as voulu que le peuple, pour te voir, passe par la médiation qui est ton Fils, Jésus-Christ, notre Seigneur. Dès que tous les peuples, toutes les personnes qui acceptent de l'honorer puissent vivre de lui afin d'être capable de se présenter digne devant toi en dépit de la faiblesse humaine. Que sa présence dans nos cœurs, inconscientes et conscientes, nous donne toujours la grâce de tenir bon devant les épreuves de toutes sortes, particulièrement que nous puissions être rendus capables de ne jamais trahir l'amour qui nous inspire pour nos frères et sœurs. Nous te l'avons ainsi demandé par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur, notre Dieu, qui règne avec toi le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Béni soit béni. Béni soit son Saint-Nom. Béni soit son Saint-Nom. Béni soit Jésus-Christ, vrai Dieu et vrai homme. Béni soit Jésus-Christ, vrai Dieu et vrai homme. Béni soit le nom de Jésus. Béni soit le nom de Jésus. Béni soit son Sacré-Cœur. Béni soit son Sacré-Cœur. Béni soit son précieux sang. Béni soit son précieux sang. Béni soit Jésus au très saint sacrement de l'autel. Béni soit Jésus au très saint sacrement de l'autel. Béni soit l'Esprit Saint Consolateur. Béni soit l'Esprit Saint Consolateur. Béni soit l'incomparable Mère de Dieu, la très sainte Vierge Marie. Béni soit l'incomparable Mère de Dieu, la très sainte Vierge Marie. Béni soit sa sainte et immaculée conception. Béni soit sa sainte et immaculée conception. Béni soit sa glorieuse assomption. Béni soit sa glorieuse assomption. Béni soit le nom de Marie, Vierge et Mère. Béni soit le nom de Marie, Vierge et Mère. Béni soit Saint Joseph, son très chaste époux. Béni soit Saint Joseph, son très chaste époux. Béni soit Dieu dans ses anges et dans ses saints. Béni soit Dieu dans ses anges et dans ses saints.
Thank you.